bénédiction. Donc la chiffre, eza chiffre précision. Dès au bandit lelo au préciser biso qu'il y a une bénédiction. Kumama mo santu. Na fongoli 9 mercredi otozana ngona présence na yo. Oyeleka batu bazota tolati lelo. Tikankolo soki ndeko moko azwaka ngolute osala ngoluta na 9 oyo nzambe. Yepa kota na alliance na kombo na Yesu Masiya ya Nazareth nzamba bomoi de na ondima to sambeli boye lokola peuple moko tolobi amen. Merci ya fanda no sikozomi pesa muninga mbote. Pesa muninga mbote pambola ye Bible lobi celui qui arrose sera lui-même arrosé. Amen. Amen. Nalina pesa thème il y a 9 mercredi. Naote ya lelo. Naote ya mercredi prochain. Et mercredi on ezoya tozana pasteur Timothée Mutombo ya France. Azokoma déjà la semaine oyo et on intervenir la 3e semaine. Et sur monter mananga pour naote ya lelo les 2. Les dents vous à 5 mois. Son on la 5 plus 2 na on ça à 7. Yango moto a saisi ma chiffre na tanga na classité na kena na institut biblique te na ketanga chiffrologie. Mais molimo mo santu ayebaki que na pesa ngomo na oyo mosali nanga pour peuple nanga bénéficier na temps pe na circonstances. Alléluia. Le Louisa le 2. Là on a aucun moto on a 9 mercredi pour mercredi on y a sur notre eza le 9. Comprendre pas Blaise. De là on a 5 plus idée au salangai 7. Semaine on a 9. On mutu moko. Eza la ka yo zondi mangana mutabato ondima. Eza la ka yo ozondi mesayo. Batu nyonso te baloba amen bamona loboko nzambe. Alléluia. Comment maman na likambo il y a 9 mercredi. Ma famille est dans l'esclavagisme. Ma famille est dans l'esclavagisme. Ma famille est dans l'esclavagisme, virgule. Ma famille est dans l'esclavagisme, virgule. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, dis un mot. T'es ma femme, mais je faire comprendre déjà Batou. Ma famille est dans l'esclavagisme, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, dis un mot. Dis un mot. Libota nangeza na kati ya boumbu. Libota nangeza na kati ya boumbu. Kolo Yesu Masiya ya Nazareth loba liloba moko. Libota nangeza na kati ya boumbu. Kolo Yesu Masiya ya Nazareth loba liloba moko. Alléluia. Soutem nanga ya lelo eza je suis Moïse de ma famille. Liloba nzambe fait comme vino. Sono betoli solo ya bomoto ndima kaka. Mais liloba nkolo komisango vina yo. Po o nzamba lobi muta olongola ngo azate. O ngana ko loba yanga muta ko olongola. Mais soke sa rapporter na liloba nkolo muta olongola ngo azate. Amen. Amen. Bien aimé, tous les la famille. Libota ezana kati ya boumbu. Libota ezana kati ya boumbu. Bien aimé dans le Seigneur, tous awa na kati ya Kodef.
Kodefeli koloba combat et délivrance des familles. Combat et délivrance. Combat kakate. Parce que mutakoki pe kobunda, mais azui pe délivrance te. Yango tolo beza combat pe délivrance ya famille. Alors, tosolo be la famille o ezana kati ya boumbu. Famille ezanine. Ba définir famille comme étant l'ensemble des parents envers les parents et leurs enfants. Donc ensemble des parents et leurs enfants. Lisanga ya baboti. Et puis elongo na bana na bango yango est formé famille. Papa, maman, na bana na bango yango bengi famille. Or na domaine na famille toza na plusieurs familles. Toza na famille auto bengi famille restreinte ou eza composé na papa, maman na bana. Mais toza pe na famille auto bengi famille élargie. Et sa famille auto zomona banoko baza na kati, bana kasi baza na kati, ba neveu to ba nièce. C'est une famille élargie. Mais tu dois comprendre que na kati ya famille. Et ça na ba réalité. Ya yabo sunganga pona oganga ingénieur mais s'il vous plaît. Hein? Na ba na comme ça. Bien, amen. Bien, na solo baboye. Na kati ya famille élargie. Ozo réaliser que tozaka na papa na maman te. Mais tozape na ba noko, toza na ba neveu, tozape na ba nièce, tout consort. Et composé biso to bengi famille élargie. Or, bien aimé retenir le konoto lo bango la fois passée, tant na zote en Antioche dimanche na soir, c'est dimanche passé. Na kati ya famille, eza na batu musu ba bandeko na yo par alliance. Basala bandeko na yo te me bokomi famille par alliance. Noko na bino yete mutaboti yo. Mendeko na ye ya mwasi ne mutaboti yo. E noko na bino ke kobala mwasi moko songolo. Boza na rapporte min papa na yo rapport na mwasi wana. Ondeko na yo to noko na yo ake kobala. Mais on remarque noko na yo mwasi wana boti na ebana. Ebana wana na yo bosali kindeko par alliance. Est-ce que vous comprenez? Et ça libino famille. Papa na bino azana bandeko. Papa na bino boti yo na maman, ozana bandeko na yo, ba frère na ba sœur na yo bobota. Mais papa na bino bandeko na ye bakei babali pe basi misusu. Baboti bana. Bana wana basali alliance. Na bino bobenga ba cousin na ba cousine bosali famille et famille wana ekokipe kokota na boumbu le misusu na nzela ya mwasi ya papa le kito ya papa kulutu famille kokota na boumbu na nzela ya mwasi ya noko na bino kota mama na bino tomona mwana ke vacances na famille epai wapi noko azali ake pa noko na bango congé ake vacances mais lem soko remarquer soki noko aza mutema malamu lem su mwasa noko ana misala mabe et mwasa noko tango aza na misala mabe akozwa misala wana apese pa ya mwana oyo aza ya famille na yete mwana oyo ye ayebi source na bango eza lié na famille na ye mwasi parce que ça n'a rien à voir famille ya mobali na ye na famille na ye bango nde bakutani basangisi le deux familles mais ndeko abota mwana aza na mwasi na ye pa mususu bien que aza même famille na mobali na ye. Est-ce que ça mtazo comprendre nga? Mwana tango akozwa kindoki mwana sui kindoki akoya ko détruire famille na kati ya famille le mso bundi na kati ya famille o mutako obota le mso mona mwana muke mais aye na famille aye kokoti sa famille na kati ya boumbu n'esclavagisme et comme na famille wana batu bando sala basala lisute batu bazako bala na famille babala lisusu te batu babande ko kende liboso na famille bazoke esu liboso te et après soki bokoti na profondeur à losambo au moins nzambo ko révéler que eza na mwana moko muke kati ya libota de mwana wana yende mtaza source ya esclavagisme to ya boumbu ya libota. Esclavagisme boumbu esa libota bakangi bino en otage
quelque part. Donc bafandi si bino balobi bino ne to bino ao boko bougete. Donc na kata famille oyo eza na maladie oyo ko simbaka bino de génération à génération. Eza na blocage moko, condamnation moko e ko simba bino libota mobimba. Yango na utako loba ao eza na ba alliance musu e salama. Yaya yo ozalate oyo ko bota mokuti déjà famille se kota na boumbu yo continue na kata alliance wana ya kiboumbu. So osaleli ki jeune garçon na yo, osaleli ki jeune fille na yo, osaleli ki yo oyo sali bien aimé dans le Seigneur, o lingo lingate oko subir conséquences ya esclavagisme o eza déjà établi na kata famille. Yango nzama pambola tana zo mona ba jeune na ba prière à Codef na zo mona bilenge yaya nzama pambola parce que vous comprendre. Jeune ya lelo za Weston te. Yaya za Versace te, mais ça koza na Yesu Masi ya Nazareth. Parce que quand on a ta sapato à cher, il y a au banque sa muninga no jeune au banque sa satanate. Attends qu'il y a 3 ans, à ça la stage dans zoto na. Ata bébé ayo ye kolande bakanga na mutu na yo. Parce que ça na puissance mote katina. Bon umbo esa bakangi bino quelque part. Mais boko kota na alliance wana na nsela ya mutu le muso esa kufa kala, esa kufa. Et bandi lelo te makambo. Na Bible pe salama. Et ça na mutu musule msu na famille na bino asombele bino lopango azaka à l'étranger azalaka awa nzamba pambolie alobi mama nanga ko za locataire te ba parents nanga i famille nanga asombele bino lopango asali malamu mais le msu na milieu o asombele bino lopango eza milieu oyo secteur wana sobo iko kota bokoti mbala mona esclavagisme eza na bato ebele bazalaka bien na ba quartier ba uta na ba commune ba uta. Mais bakota na bakomini moko boye banda kota makambo ekangama. Donc aye kota famine esclavagisme sans le savoir. Or eza faute ya muta sombi lopango te, mais eza faute ya bato baye kokota bazui possession te ya secteur ba ke kokota. Kuna lopango to monya mweshe lokwa kurana mai esa. To monito za na biso ka wana. Na kobosa ni ke kurana mai ya mwana tezo défendre bino na makambo ta l'esprit. Alléluia. Na kati ya Bible salamaki. Oyebi histoire à Joseph. Joseph bandekone bateka ye. A komi en Egypte bakangi na ndako Potiphar. Po abangi na ye nzambe bazwe bakoti na boloko. Oyebi histoire sima na okoti na boloko Joseph ayeko bima alimboli ndoto akomi roi, akomi premier ministre s'il vous plaît. Akomi premier ministre na kati Egypte. Bandeko na ye nzale komaki na mboka na bango. Tangu nzale koti na Israël famille na bango balobi te toke luka biloko kolia na Egypte. Et Bible lobi tango bakomi na Egypte bakutani na Joseph. Ndeko akutani na bandeko na ye. Bandeko bazoye bate wana ndeko na bango. Mendeko azoye bake oyo baza bandeko nanga. Yango na yebisaki ona lobi mukomisusu na yebisaki ona lobi bandeko Joseph babosana ki Joseph. Pour bamona ki Joseph etana ezaki ya ko changer. Baeba ki ndeko na biso tant to longola ki elamba, tant to pakola ki makila, papa na biso lela makila ntaba. Or que zaki makila Joseph ite. Bayeba ki lisusu te makambu wana. Etango bamoni Joseph na santé o batekela ete. Bayeba ki sute ke ndeko na bango. Bango na zoebisa mutu moko, batu bazote kayo le esclavagisme, batu bazote kayo lelo, po batu bakene suko te kayo. Bango bakobosa na yo me yo kobosa na bango te parce que bango bakotikala na eta oyo tikeli bango me yo kote nzamba ko mema yo ko sa koto kene ko pambwama na ebisi mutako ndima na 9 mercredi oyo ebanda ko sala melo na komba Yesu Masia Nazareth. Vous les bêtis lelo ngana saisir circonstance na talibana na ngaya protocole sécurité cernet technique ne bazo pola na libanda wana ba serviteur de Dieu bazo pola bana nzam basali na nzam bazo tambola na ba mai na lobité Seigneur ata basali église bana no pe ko pambola na oba. Alléluia. Ba obosa no yo yaya bando tuneza yeto yete ba mona ki Joseph. Tango bamoni Joseph azoe batende kona bango. Joseph atinda ki bango. Atuni bango alobi po ke ngai papa mwana suka tika la boke mbenga papa. Bakebenga papa ye et enfin Joseph a solo ina roi. Aebisi roi alobi
famille nanga roi apesi esika ya bien akei afandisi famille nae nazolo bela famille. Il y a une famille awa ezana kati ya esclavagisme. Mais nazoli ka ete na komba Yesu Masia Nazareth na 9 mercredi oyo esclavagisme ekolongwa na kati ya famille. Alléluia. Est-ce que ça on doit comprendre? Le long de haute précision. Na sambeli nzamba Biblia nzamba kondima na 9 mercredi si la te situation ya via mutu moko azondime changer. Mama nzambe asiloga te zande yo ndima banga nzambe. Soko bangi nzambo chefua omona accomplissement ya makambo na oyebisa yo. Wapi mutu ondima? Wapi mutu abanga nzambe? Kobanga nzambe wane futa yo. Kobanga nzambe futa kayaya. Dengo ndimo obanga nzambe. Ya cha discipline atana 9 mercredi oko tato la nzambe. Joseph aina libota ne mobimba. Bafandi na kati ya Egypte. Bafandi malamu talande kona kongo premier ministre. Ba vivre vie ya tranquillité. Banda bazo vivre vie sengo papa Rabi. Ezana batumuzo esengela ki babota masima. Mais ba yebi makambo alliance ya Joseph te ndenga salaka na pharaon. Ndenga salaka na roi ba bité. Ba eko bota masima. Metika na biso bien ngo ba ko bota masima ba innocent. Ba eko ta na alliance ya esclavagisme oyo batu ba sepela si bakenda. Alléluia. Batu ba sepela et si bakenda. Mais ba o ba ena sima famille mobimba Israël et kota na bou. Pendant combien de temps? 430 ans na boum. Tango Joseph a koufi. Em soupe na famille na bino mtando sunga bino sa kufa lelo bakoti na esclavagisme. Mutabana ko tellement loba na famille. Lelo sa kota akufa kota mabele e kufa na ye lelo ba commence à la bino. Tem soko mo loba atangu papa alaka. Nga penda ba ko telemela libala na nga boy. Ba oya penda ba bala nga bazo compliqué. So i papa na biso azalaka. Tangu papa azalaka penza papa lingaka telema. Mais lelo papa azali soute. Ba comment compliquer bino vie. Tangu papa na biso alaka. Nando mona ba souffrance aboité mais banda papa kufa. Lelo vie comment compliqué. Ya to tanga loba kolobana. Merci. Exode chapitre 1er, Tobandi na 6e jusqu'au 11e verset. Exode chapitre 1er, du 6e au 11e verset. Exode chapitre 1er, à partir du 6e verset, je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Joseph mourut. Joseph a koufi. Il a dit Joseph a koufi. Mouta kotisa Israël. Na Égypte ma kotisa bango na esclavagisme te a kotisa libota po ete libota na ye bakwa retrouver loko rolia mais tango ekoki muto ayaki na mutema malamu ayeko kufa. Joseph a kufi. Joseph a famille na bino sa kufa. Joseph a bandoko simba famille sa kufa. Joseph a bandeko meme sengwa famille sa kufa. Mais na oyebisa mutu moko Joseph a kufa na ye. Mais Moïse a koya. Ata Joseph a famille a kufi. Mais na oyebisa ndeko moko yo Moïse a libota oko koya. Joseph a kufa mais Moïse a ça. Joseph a kufa mais Moïse a ça. Oh, Joseph a kufi bien aimé dans le Seigneur. Toke pa pédika. Joseph mourut ainsi que tous ses frères et toute cette génération-là. Joseph a koufi pe bandeko na ye ba koufi pe génération nyonso bazalaki na époque na période ya Joseph o ba vaki via sengo ba o bandeko lia bien ndeko na biso premier ministre ndeko na biso ba fanda biso na cité ya bien parce que roi pe sanzela to fanda na place ya bien na milia bato mbongo génération wana nyonso e koufi génération nyonso na Joseph a koufi. Les enfants d'Israël furent féconds. Nasima libota Israël obatikalaki. Babandi ko bota et multiplièrent. Peba komi ebele penza ko leka na kati ya mboka Égypte. Ils s'accrurent et devinrent de plus en plus puissants. Yaya bakoli makasi peba komi batu penza ya makasi ya nguya. Amen.
Yaya Fandakas, merci. Oh, bakomi ebele, pe bakomi na nguya makas. Toke papa. Et les pays en furent remplis. Pe mboka mobimba etondi penza na batu ya ibota Israël. Il s'éleva sur l'Égypte un nouveau roi. Oh, bongo yaya yoka. Roi oya yebaki Joseph akufi. Roi oya yebaki Joseph akufi. Joseph akufi. Bandeko na ye bakufi. Génération nyonso bazalaki na tango wana ya Pharaon ya liboso bakufi. Et Bible lobi roi moko ya sika atombwami parce que roi ya kala esakufi. Mingi mingi ezalaka mokonzi soka zwi place aosepela amema biro na ye bapiri ye bakomi bato ya biro na ye bato akuti wana longoli bango atie bato oya ye mingi mingi ezalaka ndenge tango mokonzi aye baki Joseph te toke papa. Il s'éleva sur l'Égypte un nouveau roi qui n'avait point connu Joseph. Oh, roi a telemi ya sika ayebi Joseph te. Ayebi Joseph te. Ayebi Joseph te bien aimé. Lisola Joseph ayoka. Mais boyamona Joseph te. Donc il n'a rien à voir na bato ya Israël. Papa Salini. Il dit à son peuple: voilà les enfants d'Israël qui forment un peuple plus nombreux et plus puissant que nous. Ayebisi na peuple na ye. Bandeko. Ozomona. Peuple wana sa étranger. Bazobota pe bazokoma ebele bazokoma makas na kati ya mboka na biso. Biso tozomona na muke liboso na bango lolenge bango bazokoma pe bazokoma plus puissant. Tosalani. Allons, montrons-nous habits à son égard. Tokene tolakisa liboso na bango ke biso nde toza makas, biso nde toza bakolo mboka, toza makasi, tokene kolakisa liboso na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, libota na yo ebanda ndengwana. Jean chapitre 10 verset 10. Bible lobi le diable ne fait que pour dérober, détruire et dégorger. Tant Satan azokota na famille na yo, abaneno na maladie ya mutu moko, mutu wana zui maladie. Azopanza. Yo so comprendre te batu bazaki na misala eza lisute batu bazaki na vie ya bien na famille na binota ba o babalo yoka bazaki quelque part mais ti le so ke mambala ngwesa mo compliqué mo mabala ngweso ningana mo kutsa su décision la bite fona songa kapa ba para bino nyoso tali o bozawana makambo so luka bobima bozo ko bima te mais ba o ba bima ba komi na posa ba zonga ndeko na bino voyage ke na Angola we ba ninga ba ke na ba Angola ba ndeko na bo ba neko sunga bango mais abino ke Angola azo bisa bino Angola c'est baby akomi na posa zonga lisusu pendant que Satan a son panza bino na famille bozo mona normal or azana trois objectifs il ne vient que pour dérober ko panza ko baby ça et enfin abana ko boma raison pour laquelle na famille na bino liwa se koti même sous liwa physique se koti na famille na bino bozo kunda trop na kati ya famille ezana kati ya esclavagisme même sous mort moko financière se koti na famille na bino na bisa bandeko même sous likambo kwa na famille na bino ata balo bo sangisa mbongo bo se retrouver na montant moko so tali ata yo mami so tangi yango tango yoka ndeko mo abeli ba futi $400 hôpital $800 au bilobi maladie oso ezwi biso kutata $50 muta okufa kama talaka famille yango mais ti lelo mais l'aime chose réaliser que la famille est en quatre esclavagisme batu bazo sala déjà ba réunion pendant que yo zo lala pendant que yo zo se plonger dans n'importe quoi na vie ya masumu na vie ya distraction na vie ya kotonga ka batu na vie ya koyina ka batu na vie ya kobeta ka masolo ya batu oza na distraction mozo e bate famille na bino ba osala ngo ba réunion po ba kangango kati esclavagisme ba osala bana no ba réunion na kati ya ba famille na mboka ba osala ngo ba réunion na ba bureau ba quartier kindoki o ya butu ba osala ba réunion na ba réunion balabala ba chef balabala ya butu ba osala ba réunion ndenge nini toko sala toke laksa bango ke biso toza ba chef balabala o na balabala o mutako sepela te ba osala ba réunion mais yo zo rêver
Le diable ne fait que pour dérober, détruire et dégorger. Ceux qui ont rêvé, quand ils ont continué au tambour dans la vie à masumu, ils ont continué au tambour dans la vie à distraction, ils ont continué dans la vie à prière. Bien aimé, diable a surprendre la famille. Mais dans ce cas, ça mouton a kondima que comme il tango oyo amiti que pas inanzam, aboya ba futilité, aboya makambo pamba pamba masolo zangatina, atika vini na maboko na nzambe et na 9 mercredi oyo, nzamba salata Moïse sa famille na bino. Basali ba complot balobi tokende to lakisa bango biso toza makasi biso nde toza bakolo moka tokende liboso na bango a son écart to lakisa bango to wana makoki ete secteur oyo biso nde to tambusa kango membre moko ta famille ko tombola mutu o ko tombola mutu na ekolo na biso na mboka na biso biso to kata to koboma ye to ko chai maladie to ko empêcher to mema bango na vie ya souffrance babandaka ko lela tokende liboso na bango. Empêchant qu'ils ne s'accroissent. Oh, tu empêcher bango, pour bango ba fongwa mate, ba fongwa mate. Ezande comme sulem soza bando bela ti le santé zonga lisu bien te. Santé compliqué kayo. Banani ba osala ba réunion pour na kombo na yo. Banani ba zolo boko kite ko fongwa ma. Balobi tu empêcher bango pour ba croître te, pour ba fongwa mate ba kola lisusu te. Lelo finance na weza ko kangama santé za ko kangama faire za ko kangama famille na otali koto bande ko na we lokote osongi se pa o lokote o ko lela pa na na famille ata Moïse moko na famille azata ko telema po akwa ko sope bande ko mususa bimisa bango na boumbu wana azata na kata famille bino nyonso bo tambula ndengi moko na kata famille talaba ya mikolo ba yana bino ti lelo place baza talaba ya na bino mikolo na o mibali baza position ezate ti lelo talaba ndeko na bino basi bana na bana kaka mais wapi vi ya no moi si lem supo aba alia fo ba pese loko ba comment condamner ya na bino wana na yo moko lem su sopeka mais lem so senti que sina suki na choite pona lata fona senga pona lia fona senga ba comment peso ba kombo mais on commence se sentir limité moza na choite ota la bana o comment pesa même nzoto ba sakanelango pozo mbongo o lesa bana o tata na ye atika olem sou volontairement mais à cause ya famille na bino loko ezana esclavagisme mwana mbala bato abendana le lotikala na charge to empêcher bango bakola te ba fongwa matin na kati ya famille wana papa diga empêchant qu'ils ne s'accroissent et que s'il survient une guerre ils ne se joignent à nos ennemis pour nous combattre et sortir ensuite du pays. Soki to tiki bango ba fongwama. Bango nde bazawana ba okoma makase belé et soki banguna na biso ba ye bango ba kesanga na banguna na biso. En d'autres termes, soki to tiki bango ba sambela sérieusement. Ba okeko sangana na ba Kristo misusu. Ba okene na prière à Kodef. So ba keko sangana na ba Kristo. Tango ba ko bondela. Et vous allez passer pour na biso. Parce que ils ont une arme moko. Oh, biso na monde à ténèbres. Toko kakate, ezaka tomba sambela na kombo ya nzambe na bango Yesu Masia ya Nazareth. Alors c'est le temps. Toi empêcher peuple wana. Toi empêcher famille wana. Basa na prière te to me bona distraction. Yango lem soza prière ngo yaka ngo compte double. Oyaka mkolo sangelo ka wasala. Diable là tenté de préparer quelque chose. Alobité. So il mercredi na tiki ya ok prière a fongoli au moins cop moko boy ya oya prière pour intérêt mutute na rappelo ya pour intérêt mutute parce que so yo yate nzamba otikala nzamba alléluia koyaka te pour na plaisir koya prière ya ona bondela kona loba ya même nzango zungo ya prière ata na buta folala tika déjà mercredi na boko na nzamba loba tata so eza na mutu moko okutane mercredi sala ngolo ezalanga alléluia batu balanda Yesu Masia bango nyonso babika te mais moi so azaki na perte de sang a comprendre que son alandi mutu na obika son na simbe la mane na obika mais batu bano mone lamba ba simba te yango nazo kumisa nzambe po batu ebele lelo ba comprendre que et comme il t'a placer confiance pas en nzambe et puis à cause nzambe ko offrir même mokolo moko na kati ya semaine o eza même ya musalo bi ona sala ngote pona yo nzambe ndenge na sala ngote erreur ba sala ba pesa biso souffrance la mercredi or que mercredi chiffre 3 chiffre ya résurrection donc chaque mercredi o yanga ekufa na famille faut sala nini et c'est quoi
yango ata sombi lopango totika la mercredi. Alléluia. Totika la mercredi. Na programme 4DC mercredi ba mama basangana na tongo. Mais biso to solo la bien. To sala ka mercredi. Landanga bien bien parce que le les introduction faut fungoma pour likamwa Moïse fait ça là. Awa ngana ko bimisa ba Moïse na komba Yesu Masia ya Nazareth. Lokola Joseph a famia kufi Moïse a obima. Toke papé dika. Et l'on établit sur lui de chef de corvée. Yoka, siko to tchali boso na bango. Mon konzimo kwa sali sa batu misala gratuit. Chef de corvée. Corvée c'est qui veut dire un service gratuit. Tocha mutu moko asali sa bango misala ya ofele. Yango moni famille loko eza na esclavagisme. Omoni ndeko salaga. Mais salaire malongo ezala te. On se force à musala on sala ngo bien mais tu ne te retrouves pas spirituellement. Bachela yo chef de corvée azawana pour gérer yo. Donc ça dit yo ndongo saboy. Jamais musala no ko sala ko vivre na. Jamais côté kana yo wana yango zo mona bien-aimé oyebaka teke yo na famille no si bokota na esclavagisme tala bilembo oteka kamena maboko no simba mbongo te. Okonda na mobile notola na ba projet mais ma projet ngo ekokisa mati mobile nanga papa bo sambela mobile nanga moite amata gradité salaire ngo so ba pesier et comme akutu le 15 te salaire ngo sila kaka na comprendre nga tata na zwi mbongo ndenge nini na sala ba faire na shita kaka bachela au chef à corvée parce que aux esclaves wana kati ya bo nyonso ayo esa contrôler mayele na esa contrôler et on ebisa ki wana obi ya tala ma oyo sana ngo musala no sala wana sana batu bapambwa manango musala ka yo sala wana koteka wana esana batu banda pe koteka lokola yo lelo bakoma na niveau mususu mais yo koteka o yo ti lelo et lo côté pourquoi parce que tu es dans une famille où esana kati esclavagisme famille na bino muta obimisa mutu te so obimisi mutu ko kufa lokola Joseph o kende obimisi ka mutu o sana vite bacheli bango chef à corvée. Afin de l'accabler de travaux pénibles. Pour être akanga bango accablé, akanga bango na misala ya makas. O travailler durement, mais salaire ezate. Yango moni na kenda kaka musala ngo poko fana ndako, bakenda musala te poko fana ndako. Sala na chaîne de télévision na Mirador télévision pendant 3 ans lokola chef. Na compagnie wana ko foute zaki ya pas ya ko sakana te. Donc batu nyonso balelaka na compagnie wana mkono ngakufa. Batu nyonso balelaka. Ekolo compagnie ayaka imposa ko ya lelo ayaka lobi batu ingani kingani ngani na longoli bawo. Donc ndenga lobi olongwe ofunde wapi. Donc olongwe okefunde paite. Ozana place ofunda mukolo compagnie wana te. Ayebani ofunde wapi. Journaliste a quel reportage mais babengi balobi ba journaliste c'est tel balongwe musala oye penza botali comme na valve comme no sal balongoli o musala mo kende reportage na belema oye na ngotika kende et puis bazo yebisa yo déjà et pas ya chef azo yebisa po chef azo bang azo yebisa o malobi tala kokota su awa te pardon so koto lukilanga problème donc ba empêcher kota na kati entreprise te to ça qui pas hôtel du fleuve ezalelo na CCIC babi o kota te donc directeur azo banga lobi ko kota te so yo ko coaching am no so problème donc oye musala salaire ya passe ba pesa mko balingi mais oye ba biso musala kufi et puis ba olongola batunde balingi yo kasi ko bien aimé dans le Seigneur mko msuna fandi na ebisi journaliste na ngana ebisi ngana bi mon frère ngana olongo na ko ma lettre de démission na 2010 na commis lettre de mission kolo compagnie wana zaki muta tetia ko sakana te mukomsu na réunion na grand hôtel et loko tanga malili na longwa pona mona ki nzambe na réunion to fandi ya musala alobi vous savez il y a pas une place dont on peut m'accuser ici au Congo alobi moi yoka français tellement zaki muta mayele alobi là où je n'arrive pas à ouvrir la porte entre mes mains wana fani na kiti na réunion atielo ko labi j'utilise mes talons et pas ina ko fongola porte na loboko na ngate na utilise makolo nanga nzambe
na ebisi muto zaki ne pene pene na bi muto azanzambe azanzambe mon frère. Donc azana soukate. Bien aimé dans le Seigneur na comment lettre de démission. Na biloko za maele mino comme en français na ngati na kile wa journaliste mo maile ya compagnie na bisoka. A commis français ya bien na balini ka muke. Baketike la na koti lettre. Na zongi na ndako na bandi prière. Na koti prière na tiki téléphone. Na silencier na kota prière. Bonde la 3 jours la prière. Na oka téléphone na sisi prière. Na tana na téléphone na ngaba message à directeur des ressources humaines. Na bina me ko bengi maita tuyo ngana bina na ndako. Oh, le PDG est en train de chercher, nous sommes mal à l'aise ici. On est mal à l'aise. Il faut différencier ça. Mouta benga na rabatu, mazana mouta osuki sai. Na ebisi bande ko na bito banga to kufa nzala poto banga ka nzala. Compagnie ba futa bien te meto kanga ma aw. Baninga mususu bon c'est comme mon frère au fana ndako selo te bon aw sala nini? Aw zo sala musalo zo mbongo te. Na au fana nzama mona yo o a chômeur. Ponza mapesa o musala. Na oke no sala musala mo bazo mono ke na musala mo zane loko te. Loko biso nzama no pambola biso na mwasi te wono baninga musu musala sili penza. O edenga na transport. Même auti musala. Na comment lettre benga ngai. Na kei na biso opé déjà na poso de kota na bureau ni ono yoka raisonnement ya mutu. Atuni ngolonge po na biso parce que na mwasi na bana na famille na on futela ndako na na mbongo te a o futara te. Yoka réponse à tout le monde. Maintenant toi tu veux parce que abi ke na mu kontipe na zaki na talent na musala na ndozo ba prime des fois ya ko bima meilleur na kati ya compagnie na biso ma mutu amuki omona kana ma mutu alléluia amuni ke na bouger entreprise na aye atuni ngalo bina ngala binetena ajoka atuni nganda ko combien ngala binda ko fo futela à l'époque na ebise ndako 150 yoka conseil PDG na biso fana na grand hôtel bando fana na grand hôtel. Tala mutafana na grand hôtel vine mo mafuta a combien. Mais yoka conseil. Tala ba conseil monsieur za ba conseil Hollanda te. Yoka conseil, tu es encore trop jeune, comment tu peux louer une maison de $150 tout et tout. Est-ce que tu peux pas chercher quand est-ce que tu vas acheter ta parcelle s'il y a moyen, j'aimerais que tu puisses chercher une maison de $50 comme ça je vais te donner une partie. Dans tout niveau de partir on combien de temps non, je peux te donner 4 mois donc après ça on a $200 pour nanda quoi 4 mois. Donc ça nanda quoi 150 na que nanda quoi $50. Ozo lukana avancé, tozo lukana songa sima. Na ebisi merci. Na commis deuxième lettre. Na ebisi makambo commis na ndimi ngote et bouleversé. Bien aimé dans le Seigneur, et ça musala musozo sala, musana sa esclavagisme. Il faut tout nzambe Seigneur, na continuer otona na longwa. Parce que bilo musu yozo fanda wana po batu ba mona yo. Mais nzamba zana ba projet wa réserva po na yo. Linga oza na position yana isa ba jeune sœur oza awa nano balate tile lo sala ka ekobo nzamba mona koza marié apio libala te po ba marié masala yo sala ni osala siko nzamba peso libala po ani sono décision non zonga célibataire po nzamba peso libala muto sabali ba ko peso libala te yo so mibali lila déjà yo moko mibali lila na yo déjà yo moko mipambo lila o milati lila voile rideau à temple c'est pas souka so kota na lié très saint yomoko or que yesu na kufite moye muta kota na lié très saint ezate mais yo lié très saint ça la ngo bokota ngonde bolingi ngonde bolingi ala proso luka yesu masia kata mutema na sima avant na nous rideau pas souka fo yesu masia sani akata mutema yesu masia kati mutema te rideau moye pas souka ezate oh c'est kozolo ba meni oyebit lem sur le bozaki na lié très saint. Maintenant, on appelle sur permission au Sanini, au Kota. Qui t'a donné la permission? Mais le loyer a mon santo. Faut bien mon esclavagisme. Amen. Papa dit à toi avancer. C'est ainsi qu'il bâtit les villes de Pithom et de Ramsès. Et na yango bango ba kwa kotongela biso na sia musala ya passe. Ba kwa kotongela biso ville. Ya Pithom pe ville. Ya Ramsès. Pour servir, pourquoi ba nyoka mana misala makasi mais salaire ba ozwate na kotika nani esclavagisme ngwa libota ngana sali nini bato ba yaki liboso na nga bazalaki bien ngana sali nini yoka papa balobi pour servir nani yoka siko misala nyonso ba osala pour intérêt ya nani pour servir des magasins à Pharaon. Oh pour être misala pasi bazo sala et comme ba magasin oyo ba pesa pa ya roi
Rwanda a régné a tchabi loko na ye et misala wana peuple ya nzambe nde abanda otongango na kati ya passe. Bien aimé, Israël est nyokwami. Maloba oyo babongisaki ba projet oyo ba mettre en l'exécution. Israël abando souffrir pendant 430 ans. Ba monaka passe. Ba monaka passe. Ba monaka passe. Bazo souffrir, bazo sala ba travaux durs ya bargile, bazo beta ba brique. Tuna maswa ko yebiso souffrance ya mukongo pona obeta brique. Tuna briquetier ko yebisa yo. Passe bazo beta ba brique. Et na système archaïque. Ya lelo te ya machine ba brique. Mais ya biloko akala très difficile bazo beta ba brique. Ko pe mezato pe mi ba beti bino film. Passe yaya. D'autant aussi beta nzoto elembi balobi mema. Bazo sala musala na ba soldat pene pene ba simi ba film. Soko linga ka babi longola o mema kuna soki osala manœuvre fimbu na mukongo nzoto za kolemba mais bazo beta lisusu. Une famille en esclavagisme, c'est une famille malheureuse. C'est une famille au muta sekate na kati ya Israël na boumbu na Egypte. Isaki na peuple moko ta banda ko seka. Basaki na passe babanda ko lela mukolo musu tata moko lobi ah so na ko mona yambo ya kufa na nga pona passe eleki na peuple oyo so na yambo na kufa nzambe oko permettre na mona ta muta ko kangola libota oyo papa komi na suka mobange atali passe oyo so le kana peuple oyo alobi tata soko sala ngolu yambo na kufa na mona ta muta ko kangola peuple oyo po passe ya boye na peuple na nzambe na gondi mate o sala peuple na passe yo pe famille na bino eza na passe famille na bino zo lela famille na bino eza minyoko famille na bino boko s'en sortir te. La famille bien-aimée dans le Seigneur, ils ont un cas d'esclavagisme. Roi moko ya libota, roi moko ya quartier, roi moko ya balabala, roi moko ya lopango, peu importe son âge, mais à soi famille na bino à côté ça. L'aime soit qui na famille restreinte te, à côté de na famille élargie. Otali pe kota maman leki na bino, ba maman na bino, makamundeki moko na bino. Otali kota ba papa na bino, peut-être makamundeki moko na bino. Likambo etungisa bino wana yo yebi yango peso tungisa bango likambo o ekota bino na boumbu wana ba effet ya esclavagisme wana bino pe bozomona ngona ngamba ba famille wana musuko ta ba tata to kota ba maman na bino. Mais c'est le temps bien aimé dans le Seigneur, jeunes frères, jeunes sœurs, papa maman, c'est le temps il y a à comprendre que les choses n'évoluent pas dans notre famille, ce qui veut dire nous sommes dans une famille qui est en esclavagisme et nous devons nous élever pour tout luka délivrance en famille. Mutakoti saki batu na ndenga malamu Joseph a koufi génération wane koufi et tikali seulement ba innocent ba yebe lorote mutakoti sabino na alliance wana lem so azasu na bomoite lem su na ndenga mabe ezana mutapesa ba kombo na bino na mboka bana ya papa kingandi ba kombo na bango yangolo bana mama kingandi tango ayaka Kinshasa pambola kiye azwaki loko wana pambola ki mbongo to biloko akena ko présenter ngo pa ya roi et roi wana ye moko simba biloko wana lobi d'accord siko ba ko travailler na esclavagisme et pa iba kangela yo mbongo ezaka soute vie ezaka soute. Mon frère l'aime so bimana mwasi moko mwasi wana aza lokola chef o ayaki po akomisa lokola chef ten moko o ayaki pa kotisa yo na misala ya corvée ya misala o ezali sans salaire. À côté de ça, mon frère, il y a des choses qui se compliquent dans ta vie. Au côté de l'esclavagisme, sans le savoir. Le lot comment réaliser, nazalaga bien, mais vie n'a le comment compliqué. Nazalaga na bandak, nazalaga na mitu kana ndo sala musala, mais le lot na teka o nazala nango, le lot na tika na le lot côté. On se se retrouver dans la vie. Mais tala siko bien aimé dans le Seigneur. Au côté ka wapi. Moi signor sazongenga za moi cité. Bien aimé dans le Seigneur, mon frère. Moi c'est bien pour son aspect extérieur, mais intérieur il y a seulement le Saint-Esprit qui peut te révéler. Mais le corps zana molimo nzambe te otalaki ozobeta miss orobaki mwasi aboye omona te lembo ya mabete likolo na ye. Or la Bible dit ceci, le diable se déguise en ange de lumière. Le lot vient ça compliqué. Au côté de l'esclavagisme likolo mwasi wana oyebi yomoko. Mon frère nazo rappelle aux jeunes frères oza ao Bobano la ta bien, basi bando se plana yo. Mais tango bando bimana oyo na oyo na oyo, oyeba ki leur état d'âme. Voilà le lokotan esclavagisme. Ma soeur, il n'y a rien qui évolue dans ta vie. Kanisa mi balo bimana bango. Oyebi leur état d'âme. Po bando pia ombongo.
azaki boga forme na ye elongi na ye ezotalisa te kaka ozala ndoki. Mais lelo akoti son esclavagisme. Nani akobala yo? Lem so za sobali mozo bate bana na yo yenda zwaka yo bana na kosangisa nzoto wana kotisa bana non esclavagisme. Maloba msuba loba panda moment obozala na plaisir na fandi na yo jeune frère jeune sœur na moment ozaki na ambiance na bino. Il y a des choses où il loba maki mais oyeba ki te kezaki maloba oyo banda ko lié na otika ote vi na mobimba. Mais lelo tika e otika e physiquement mais spirituellement ozana kati esclavagisme bozana e. C'est l'esprit qui attire le physique. Ngana okabwa note vi na mobimba mais lelo kabwana na e okabwana e. Mais pour ni lelo ti lozo mona ba mari de nuit na butu na pour ni so la lozo mona mibali parce que sangisa nzoto na yo au comité na niveau soko fani au tali nzoto na bo moi se comprendre qu'effectivement na sangisi nzoto na mobile mais physiquement sali en moté c'est rosa awa ta muso senti ba mari de nuit wana mais au santara ta muso na kati ya tolo na yo ya bo moi si tolo na yo au senti ba douleur moko na tolo lokola muta oto melisa mwana oui parce que na monde à ténèbres comme déjà ko bota au sana sa esclavagisme. Frère be moroïde si la raté moroïde bande simba yo. Bien-aimé dans le Seigneur, ngana sali na vie na nga musala ko telema toute ma vie, na sali musala ko telema. J'avais un salon de coiffure depuis 1993. J'avais mon propre salon de coiffure. Oh bayana nga basa aba na 13 bayebi. Oh banda osala plein ko saka na te na telema du matin jusqu'à la nuit. Na telema ka. Po batu baleka ebele. Na telema ka. Na koti makamwa télévision. Des fois, nous avons tellement de 6h à 6h dans la production minée. En fait, c'est belle organisation minée. Bah, faut que nous en agence na biso. Donc, il y a au télémi le quoi responsable. Pendant 6h du matin, 6h, aux à côté. Et mon colomote na belle hémorroïde. Mon colomote. Mes frères, t'as l'hémorroïde de Simbarayo. Sur le simbio comme une souka. Comme une souka. Aux yeux battent hémorroïde au YouTube. Au mela bakisa bokoko lukanyo so mais rien qui évolue. Tala maladie et simito ton frère. Ozoye bate au kota na esclavagisme. Le monsieur yom to no sunga libota mais lokola yoba suyo. C'est fini. Libote comment souffrir. Moi sinon na bana ba comment souffrir. Bona nini au kota ke yo moko na esclavagisme. Bana ba innocent lokola peuple à Israël. Le lo bana no bazo souffrir, le lo moi si nous souffrir, le lo famille nous souffrir. Tala mona osala examen d'état. Ya yelem zouti si kona sisi ba frete. Mais tant yo zaki na mbong, osaki na facilité ko sunga bango, mais le lo à cause ya okota na alliance. Lem su mo salibala. Oza a, ozaki ka mutu moko. Kokosa mobali na otile lo mobali no koma na via passe. Ozola nanga ma sœur oza a. Moi salibala mo banaye ko bimana mibali no lem su akara. O banaye ko bimana yo. Mais au éviter que même malédiction na kati ya libala mobali no musale kufa lelo mobali abatazo lela azoyeba source te nzoka kota na esclavagisme par alliance yango yeba mobali obala mwasi obala bondela nzamba peso libala ko wela obala mbangu te et ça na esclavagisme msuba to bakota on par alliance ko bala na famille o bazar réclamer famille wana makambo simba te ko kota kuna mobali o ba réclamer na famille obota te yo soke bala ye obota ndeni. Moi si on va réclamer bango na esclavagisme ba ko bota te yo ke ko bala ye bo bota ndengeni soki nzamba asalite bo tika na bango parce que au côté na stérilité par alliance parce que famille là ils sont déjà na case esclavagisme. Bien-aimé dans le Seigneur, tala siko vina yo tala vina o le lesa introduction tala vina o tambuli ndengeni le lesa mukolo yako soigner na nzambe. Ponzambe apesa o kombo koleka kombo za kina ngoliboso soki na famille na bino sana batu ba renya batu wana lelo ba na bomo ite mais nzambe tata atelemisa yo lokola Mose. Alléluia, alléluia. Lelo muteme komi na suka muteme esa la passe, il y a rien qui évolue dans la vie. Lelo ko esimba te musala ngo passe okenda musala Mosana makokite ya yalem so futa ta facture à mai. Ata facture à courant zo sala moko akofuta ngote. Okoma otala nanga pe bakoma okata nga mai. Nanga pe bakoma okata nga courant. Nanga pe nzoto we bozo bonga te ni na salite. Kisi ni na melite munga ni na monite.
Pour un problème dans la famille, au tali na famille, il n'y a rien qui évolue dans la famille na bino. L'aime si vous tirez na moko, mais bino nyonso ba otala. Du fait que vous tali bino nyonso pas comme na suka. Alors binga pe na suki. Na ko continuer na vie au terre au sala pour na bino. Vous tali le lobo bia, vous komi ko loba loba be pour na ye. Akipa famille te, akoma boye. Yaya, lobo ko mo ça passe. Vous condamner ma koité aussi supporter bino nyonso. La première des choses, c'est de comprendre que vous avez un esclavagisme. Vous avez un esclavagisme. Mais nous avons un Nzambe. Parce que c'est pas le temps libota on passe. Tant le que vous ce matin, bien aimé dans le Seigneur, l'Éternel Dieu des armées n'a pas voulu que cette famille d'Israël ait un esclavagisme. Alors vite, il faut naître le misamutu moko. Bapesi mibeko. Balobi na kati ya Egypte awa papa diga. Balobi tosuka kana misala pasite. Ba osala ba travaux durs. Mais bazo ko bota. Alors to pekisa. To benga ba femme sage. Na pesa bango mibeko abisi ba femme sage. Na abisi bino. Mutu nyonso mwasi nyonso ya Israël ba Yuda oya ko bota. Soka boti mwana mwasi botika e. Soka boti mwana mobali boboma ye. Parce que mibali nde ba ko bunda. Yango to boyi mibali babakisama boboma mobali. Basi bayoki ndingisa. Me bayoki mungongo nzambe. Bayoki Pharaon, bayoki penza. Alléluia. Basi balobi te biso to banga nzambe. To boma bango te. Bana bazobotama. Roi yoki sango ki bazoboma ta zogi albite basi wana baza makasi. Ya moto pusa na pana bango bango mosi ba bipusili mwana bimi. Mweto boma mwana ezate. Roi siliki. A continuer mibeko. Zoke zaki na mutu mo esengela ki abotama. Esengela ki na Moïse mo gaza awe esengela ki abotama. Oh, soki tata o alela. Soki tata o alela na Egypte aloba nzambe na ko mona ta mutu te ko délivrer peuple ya mona kufa. Soka lela ki na Israël. Nga Simeon na olela. Simeon alela ki na tangwa nzambe. Soki papa alela ki na Egypte pour na Israël. De la foi zo lela na ta Jésus-Christ de Nazareth. Simeon aloba ki tata averti divinement par le Saint-Esprit lobi, je ne mourrai pas sans avoir la personne qui devrait délivrer Israël. De la foi lobi na okufa te sana mona mutu moko kangola libota na ye o aza awa na tongwa lelo. Zamba bomanga te sans protana mona nde libota na yo e ko kangola ma. Bien aimé yoka Moïse. Moïse a eko botama. Moïse a botami. Papa na lobi te. Lokola bazo luka babo mabana. To chaika na panier. To ketike na mai. Ezaki facilité yaya. Bébé bazouye batie na panier. Panier ezana facilité. Soki mbonge yeko oninga na mwana kwei. Kintunga yaya batie mwana na kitunga. Or mwana mukende mwana na malili ya ebale akosi porter malili te. Tauna zomo na mai pona Moïse. Nazaki libanda na bina observer. Ndenge bana nzambe baoya na ba moto na samvula. Ndenge basala nzambe église ba o souffrir na samvula. Na telemi libanda ma ezo tanga place tozalaki. Makolo ezo mai na lobi Seigneur. Eza passe. Comment na peuple nous a souffrir. Na yoki kati nanga. Na pesa ki o mate ya Moïse. Moïse esengela ki aleka na mai mvula pesa mai. Ya ona zo sande komoko za Moïse parce que mvula ebeti lelo. Okoye kozala pe na ndako menzambo a permettre ki oya. Asepela ki oya na se ya mvula. Asepela ki oya mvula ezobeta. Nzambe wana azo lection na kati ya mai. Bazui Moïse batie na kitunga. Tant batie na kitunga Moïse afandi alali. Baye na mai. Ba poser na kati ya mai. Mupepe ezobeta. Moïse azondima mupepe wana kaka. Na sala nini bebe batu. Azondima mupepe. Mbonge ezobeta azondingana. Kitunga ezondingana na mbonge. Meloko azaki ne lakana nzambe. Mbonge kwa eko balusa kitunga te. Ngando na maya kwa eko simba Moïse te. Parce que Joseph s'akoufi, mais Moïse a sorti qu'elle pas délivrer Israël. Alors Moïse a eko kufa te. Na déclaré mutumo zala Moïse a famille na bino. Ate sika bangando baliaka batu bakwa kolia yote.
Parce que tu as la promesse de Dieu, c'est toi qui vas délivrer ta famille. Naibisi Moïse alibota, yaya taba bombi yo lelo batu bazomona yo te. Nazoyebisa bango yaya, Nzamba ko utiliser ta mwana ya roi, akomona yo yaya. Ok, go fa na palais royal. Po otika na kana bango te, mais poza lokola David. Ok, ko yekola ndaku ya roi, ndenge nini ezalaka. Po mukolo moko yaya, yo ko délivrer Israël. Wapi David, wapi Moïse, Nzamba salo Moïse alibota. Nalobi kaka lelo de to banda boye. Matato liye ko pesa ma awa, ozala mutaliboso ko tato la Nzambe na premier mercredi. Na premier mercredi ko sala yo, na déclaration au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh yaya Moïse na kata mai, mengando atelemi te po ma Moïse. Banyama mabe, mwana mukaza tana makasi ta ko tombola loboko longola nyoka. Me banyoka ba otala Moïse azo pepa. Bazomona kaka Rwanda zolekana biso moeto simba moto azate parce que ça mona na promesse a été déjà établi depuis l'éternité que yenda ko kangola libota na Nzambe ya Nzamba pona depuis l'éternité ya moto bota Nzambe sa pona kiyo soko zondi mayom to mema délivrance sa famille na bino soko zondi mangana obenga yo Mose ya libota na bino na lingili lo Nzambe koma vina yo liloba Nzambe koma oyo sondima yaya ata soki balekela Joseph ya famille na bino me bayeba ke Moïse osali soki Joseph akoki ko délivrer libota te Joseph akoti saki me yo ko bimisa libota so eza na noko akoti sa famille na esclavagisme yo oya ko bimisa so eza na tata mwaza akoti libota na esclavagisme yo ko ya ko bimisa so eza na yaya akoti libota na esclavagisme azaki Joseph me yo za Moïse yo okoya ko koti sa te makoya ko bimisa. Alléluia. Alléluia. Est-ce que ça na Moïse a comprendre comme na on rappelé soko yebaka te ya yo za Moïse a famille soko yebaka te na yebi solo kwa mosali na Nzambe oza Moïse a famille na bino balinga to kotika la Moïse balinga to kotika la Moïse. Peu importe ton âge, peu importe niveau d'études, peu importe vie ozo mené. Oh, Moïse pas zaki na kati ya mai. Moïse azaki na mai mazaki mobiki si ya Israël. Dieu va t'utiliser pour la délivrance de ta famille. Ndenge to bandi mercredi oya liboso na lobi litato la liboso ezala ya yo. Na lobi batu bako tato la liboso ezala yo po sala wana. Batu bako tato la Nzamba de la foi yo po sala na kati. Wapi mutazondi mama kamna soloba. Wapi mama ya kondima. Wapi papa ya kondima. Wapi frère ya kondima. Yaya sala melayo. O tato la ete yaya. Ndenge bazo benga même à l'étranger na soloba. Papa naza na Belgique. Nazalaki na 9 mercredi. Oh 9 mercredi loko le zongi. Yo vise pesa melayo. Yo musale pesa melayo. Oko travailler sous esclavagisme te. Parce qu'on a Moïse. Oko travailler sous l'onction ya Nzambe. Et pas iba futa rate yo bako futa yo. Est-ce que basesa batu ba travailler au fele. Yo bako pesa yo mbongo. Nazo déclaré mbongo na yo place bakanga na esclavagisme bima. Na déclaré famille na bino place mbongo ikanga me bima. Oza Moïse alibota yaya. Oza Mose alibota na bino. Oh yaya soki Joseph a échoué, yo ko échoué te. Oko échoué te. Oko échoué te. Oko échoué te papa me pesa nga oyo. Pesa ngona ke papa ndeko bana libanda. Oko échoué te yaya. Maye zobeta Mose. Maye zobeta Moïse me na kati ya mai. Oh, maye zobeta mopepe zobeta. Mais Moïse na kati ya mai tranquille. Posé likambo na moto te. Ata na kati ya moto ya yoko zika te. Ata na kati na baloko zinda te. Parce que oya simbi waza kolo mai. Yende mtasala mai yaya. Akabula mabele na mai. Mukolo moko te yaya. Mai ezwa bokonzi kola mabele. Mutu na mutazana kare na ye. Parce que c'est lui qui gère. Yenda zo gérer. Oko kota, oko libéré. Yaya Mosa fandika na kati. Na maya so pepa. Yo kanza mapesi recommandation na ndako roi. Yo na ebiso yaya roi oya kanga bino wana. Oya sesa bino misala makasi. Soka boya koyoka membre famille, akoyoka Nzambe. Akoyoka Nzambe no yaka koluka na Kodef. Akoyoka Nzamba de la foi. Soka yoki Nzambe musuta akoyoka Nzamba kondima. Parce que la foi c'est la force des chrétiens. Na déclaré kondima na laisse Yesu Masia a foi et Yesu Masia paie sa ordre. Kabato ba ochola yo. Kabato ba ochola yo. Kabato ba onyoko la peuple na yo. Bato ba onyoko la famille na yo. Bako yamba yo na ndaku na bango. Bako yamba na qualité ya mwana ya roi. Baso kanzo za mwana ya pharaon, zoko za mwana ya le roi des rois.
bango basomona Moïse mwana ya Pharaon soka Moïse aza mwana le roi des rois aza mwana le roi des rois aza mwana le roi des rois ya saisi opportunité na oyo biso vula oyo beti fotika la histoire na vie na yo yango nzamba solo ba makamba Moïse eza makamba mai vula eza mabanga te vula pesa mai oko témoigner loba na sambela Yesu Masia ya Nazareth te o tika la bon mais le qu'on assemble le roi des rois, le seigneur des seigneurs, l'homme de Galilée, l'homme qui a vaincu, l'homme qui est digne d'être élevé, l'homme qui est digne d'être exalté. Il s'appelle le lion de la tribu de Juda, le grand vainqueur de Golgotha. Et ta famille sera libérée dans l'esclavagisme. Nanzela kana yo ye awa. Bande kono bako pambo mananzela na yo. Nazo déclarango avec force, avec énergie. Yayata musale zate bakanga. Oko bimisa famille d'esclavagisme. Yango yomoko nano la telamba ya gloire. Yomoko zo musale ya bien. Yomoko zo libala ya bien. Yomoko zo la fille chrétienne ya bien. Et influencer bande kona yo. O ba sambela te na famille no bako sambela na nzela na yo. Bako landa yo balo banzambe ngo asa wapi. Oko mema bango na kodef. Oya ndime salame au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yaya lelo eza lendi vous le bêti. Vous le bêti et puis chiffre 7 eza na biso. Lelo le déconfusion fait kota. Bakanisi lokola Joseph akei, Israël otika na pasi. Yoka Bible zolo ba roi wana ayebi kutu Joseph ite. Oyeba yoyeba ete. Ezali kambanga Moïse. So Joseph akoti sakinga na eko bimisa. Olingolinga te libota na ngetika na esclavagisme te. Olingolinga te na ko bimisa bango no puissant de Bakobima au nom de Jésus-Christ. Bakobima yaya. Okobima. Okobima. Yomono lelo ndokobima. Lelo yomono ngo yebisa nzambe. Yaona solo ba krimo na osepela. Na yebisa ibande ko na lobi kanga. Nzamba yokati na Moïse. Libote kanga. Nzamba yokati na Moïse. Mwana roazo kita. Na ba garde ba Hollanda ke sokola. Ake sokola te. A eu ordre suprême. Bakozwa ordre. Ya tika na biso sonza matini mutu mutu resista zate. Papa, ataza ennemi ya tanya. Samba lobi ako pambola akoya. Akoya ya. Yango batu musuba chola kayo te ponza makotinda bango baza surpris Batu musuba imilio te ponza makotinda bango. Nzambe na biso appelle nzambe de surprise agréable. Alors batala yo ke ko pambola ye. Okende o pambolo cha tembete. Oko kende yaya. Okende. Le les premier jour. Et ça me colle muta précision. Ande na oloba bato so bakanga banda cha kolenga. Bato so bacha famille l'esclavagisme. Baba ndo beta masoba ba 9 mercredi ngwe songi le suto kobi mal à l'aise. Boko sala mal à l'aise jusqu'à la fin, jusqu'à ce que Christ reviendra. Pendant que Yesu Masia songi nanu te, bako so kimia te. Na osepela na yo Moïse. Na obengo na lingala Mose alibota. Pona mona Moïse e mona loka bana mibali ka bana basite. Mais Mose esi mana loka ba is banani. Mose alibota. Oza Moïse alibota na bino. Oko libérer bango yaya. Oh, ma famille est dans l'esclavagisme. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, tu es mon Jésus, tu es mon Seigneur. Famille nanga eza na kati esclavagisme ya kimobola, na esclavagisme ya maladie, de na zolo babole msu ya yaza na hôpital, le msu na tiki mutu maladi na ndaku. Famille eza na kati ya bo maladie, na kati ya bo ya to offensaka te, misale zate, viesa malonga te. Oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, diemo. Loba li loba. Oyo lobi nkolo nanga yango na pe okokisama. Ngape lokola Mose. Libosama ya monana na sima mapinga ya falo yaya leo nazo français on episoka makamba kobima pour mercredi prochain tozande liboso mer yango nde to traverser maye ko telema me ko bangisa muta ondima te maye ko telema mer ko telema boye me muta ondima ko banga te. Parce que dans la talisima mapinga ngwezo landa bato bakanga biso esclavagisme bazo landa mais biso to banga te mais lelo et anoli kamba obima elisa mninga londe na obima na obima et a parcourir au monde to ke milulu to kende to ke ko chiter nango na cause de la foi de kuna place to kuna siko na yelo mateya ya kokumisa nzambe
na koyelo mateya ya kosanjola mokonzi ya kolesa mokonzi bileyo ebongi pona ye na tina na makambo kosalela yo yango kangama na ye malamu reteni 9 mercredi oh pour le 1er juillet oya ozongisaka matonde pa ya nkolo olobi à cause de la foi na belelaki Yesu Masiya ya Nazareth ayokaki alobaki liloba famille nange bimaki na boumbu mwana wana ye yaya c'est bon mwana wana ye azokita kabwe tango azokita esenga motema nanga amoni mwana yoka mystère yaya vi na yo nzambe sa établissa mo depuis afo botama papa ayeba kike mukolo moko moni kitso fandi lelo nga de la fois na moni ofandia benzamba ayeba ki ofanda nzamba ayeba ki yako nzamba ayeba ki ofanda nzamba ayeba ki ofanda ayebi azare pas de la foi ezomona na boye mais pas nzambe ça soki moke te retenir rien n'était possible à dire ce qu'on a baxelo tout est possible à celui ndengo kondima ndenge osala ezama makondima pa Yesu Masiya yoka bien aimé dans le Seigneur azokita na mai tala ba film ndenge bana ba roi ba princesse azokita na mai bien sécurité atala boye Moïse azopunja likola mai azoningana mwana nelaka ninganaka yaya oko ningana nazo biso na komba Yesu Masiya Nazareth soko ndima Yesu Masiya Nazareth itenga nazo biso azanzamba solo azo biso ba de la foi akomisa biso pe na moi valeur nenga ko salela yo yaya comme la Bible dit on donne ce qu'on a et c'est quand je te presse Christ Jésus c'est lui le Seigneur le meilleur vainqueur de Golgotha le roi des rois sobateo banzambe bakokisa te nzambo alala kataza na bomoy nzambo animba kataza na bomoy il s'appelle Jésus-Christ. Alléluia. Yoka yaya azo pepa na mai mwana mokonza kiti atala boye kitunga ezo pepa kitunga bakenda nango wenzi omone kande ba ozulo forme lokwa forma wenzi mais sa forma wenzi te eza forme loka motu eza kati na yo eza forme loka motu eza kati na yo eko bima na lobi eko bima na lobi lokwa mosala nzambe eko bima na bandeli pour la 3e fois eko bima au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth eko bima yaya oleli mingi komi tangu kembo nzambe kita Jésus-Christ est Seigneur akokota likamono ko sala Moïse oko libérer libalo ko libérer ndako ko libérer nyonso Christ est Seigneur azokita mama nanga yaya na te ondenge ni nazolo ba mikolo na te ondenge ni ponzamba salela yo nga pena zaki ko lela na tango moko na ko futela nga classe mais nzambo alokotanga nzambo akomisanga ta mwa mutu na miso abatu est-ce que Dieu est capable de changer vie na yo na te la ko avec énergie parce que na za lembo aboliko nzambe yaya mutu te azwanga ya simbanga na loboko abandonné déconsidéré rejeté par des hommes mais il y avait quelqu'un qui disait viens je t'appelle si la kona fongola maboko pona yamba yo tu es à moi je suis en toi va avec cette force que tu as car c'est moi l'Éternel Dieu qui t'envoie maïzo ningana yadav maïzo ningana mwana tali nini gotala palobite na kati wana tomoni mutu tokanise peut-être koza la pécheur abosanaki ya pécheur te batala boye mwana Moïse makamba kosala ndezo kamusanga esala melo makamba la melo makina famille na bino yaya tango bamoni kitunga bafongoli bamoni mwana yoka bango moko oyo feza aza mwana ba Yuda mais papa nanga pesa ki mibeko baboma bana mibali il faut la pesa ka ordre bozwa ibosani boboma yo nani oboma Moïse yazotambola na nzamba azobanga nzambe mwana elaka ndenge wana kufaka te il faut elaka kokisama na vie na yo yaona bisi mwana elaka moko bo ezwa bana na komba Yesu Masiya Nazareth mwana elaka zwa mbongo na komba Yesu Masiya Nazareth mwana elaka mata lisusu likolo nzamba tombola yo otombwa mama azondima yaya kokisela ye losambo na ngai Yesu Masiya Nazareth azondima mona kembo na yo kora santara baba ya baba santara babo Jésus-Christ de Nazareth sala mwasho bolam sala frère nanga bolam
Lelo na maternité za batu baboti. Lelo ça na batu baboti na maternité. Oa Moïse. Oza Moïse. Isa na batu baboti. Isa na batu bake signé contrat lelo na monde baza. Bazangi tata moko ke signé contrat mosala lelo. Mwana oninga na correct. Aji mwana. Tale loko esepelisa ngai. Alobi mwana ba Yuda. Boke ko luka nzambo. Yaya okundima nzambe ndenge na bilembo ezomona na. Mwana roi. Asana ba serviteur na ba servante bele na katanda kuna ba. Parce que ndako arwesa mutalo na ba fleur aza. Ba cuisinier baza. Donc catégorie nyonso ya bato basala musala ndako arwa basala nini bazali. Jamais ndako ya président. OK, mon service mo ezali. Tous les services ezala. Donc ba mama baza. Mais yoka mwana boyo. Bolukelanga mwasi moko ya Moyuda. Bolukelanga mwasi moko ya Moyuda. Po aboko la mwana oyo. Yoka bien aimé. Po aboko la mwana oyo. Bongo mwasango. Akoma ozwa salaire chaque fin du mois. Mabele na yo moko mwana na yo moko zo melise ba futa yo. Mwasi nisi ba futa e pozo melisa mwana na ye. Ezalaka te ya. Ozo melisa mwana ba futa yo. Oye salamate ko salamela yo. Oye salamate ko salamela yo. Oye salamate ya ye ko salamela yo. Ozo melisa mwana mozo pambwama. Bango babota ba melisa bana ba pambwama te. Metangu yo mwaso baso mone komboko bota. Ozo melisa mwana nana lipamboli. Batu baso ko tala mwana baso yana bakado. Baso ko bonzela bebe bakado kitoko. Boko vivre na sima mwana yo kobota. Oko vivre na sima mwana yo kobota. Boko lia na mbongo mwana. Oko lata na mbongo mwana. Nzale ko sila na famille na bino na nzela mwana na yo. Oya zondi mamwasi moko abongo. Ata na nzela na yo ya na yo bota kate. Ndeko na yo za na problème ko bota. Asimba mwana, amelisa mwana pambwama. Alléluia. Lelo eza premier jour. Comprendre makambo lelo yaya. Comprendre makambo lelo. Nazomona siko ba bengisi mama. Mama ya boy. Mama bonjour, bonjour. Toi na posa oboko la biso mwana moko. Problème te. Mais lokolo za Muyuda po yo mto oyeba to yebi mama na yete. Yaya ata yo moko. Ba mama baze belé. Poni ba kepo na kaka mama wana. Oye ko mama. Pona nini kaka ye, pona nini kaka ye. Ba mama baze belé yaya tala makambo nzambe ezali boma. Pona ni ba kepo na kaka mama na mwana. Eza ndengeni. Bako ponaka yo Moïse. Baye. Maman. Par mois, tu vas nous foutre. Wana Moïse a 3 mois. Tu vas nous foutre yo mbongo na fin du mois. Maman lobi problème était. Wapi mwana. A présenter mwana. Afongoli mwana. Mose. Mose. Mwana laka kufa ate. Mwana laka kufa ate. Mwana laka kufa ate. Mose nanga bazongi selinga. Bako zongi sela oya yo yaya. Bako zongi sela oya yo. Mama nanga oya yo bungisa. Bako zongi sela yo. Na lobi bazongi sela oya bunga. Kaka nde bazwa yango nde bako zongi sango. Bazongi sele mwana na ye. Bazongi sele mwana na ye. Ya yo ezonga. Omoni tango sambela wana na mateya. Tango nde sikweti nangana sakola likolo na yo. Yango eti nangana déclarer likolo na yo. Ndengo zo loba maloba wana na kati ya prédication oyo. Maloba wana lata yo nzoto. Oyo zo déclarer na kati ya mateya. Elata yo nzoto. Elata yo nzoto. Kaka ndengo zo loba elata yo nzoto. Oh! Mwana tena mai. Bazongisele na maboko. Alléluia. Oh, ya baba santara babo. Rasantoriosko. Rase yo santara babo boshe. Kenderio santara babo. Jésus-Christ de Nazareth. Yoka bien-aimé. Yoka yaya. Yoka yaya. Lelo na ofongolo nzela. Mercredi prochain tu vas traverser. Natika chiffre lekate. Chiffre 7 lelo fait kokisama. Yaya. Mama fongoli. Tali gauche, tali droite. Bazo tala. Na dose kaka. Mose. Na samutema Mose. Mose. Tomba tigele vide. So inga mama na Moïse.
Père, je te rends grâce. Ozongi selinga oyo na bungisa. Ozongi selinga oyo na yeba kitena na kozwaye. Azoke na mai pécheur ni na kozulanga mwana. Est-ce que koboko lendenga na lingi na vivre na vie na nga mwana bunga na yebi place akenda te. Nzambo ozongi selinga ai. Azongi selinga pamba te mwana. Mazongi singa na salaire. Na âge à 3 mois. Oh, bamamata baboko babota abiso. Bazana posa to koli. Bafuti maternité to okola. Et si bakoti biso classe. So bakoti biso classe esili. Bakoti biso université. Toke to tang so to zwingolo ke université so to sili si. Papa zo zela mukolo moko to zwa musala. Pota ba ofuta biso to kanisa pe bango. Maintenant okamwa. Bébé a 3 mois à côté salaire na famille. Bébé a 3 mois à côté salaire. Bazo futa maman pona Moïse. Moïse a côté mbongo. Yango na déclaré yaya. Soki ba pesa ki bango ba travaux durs. Ba futi yango et pas ya Moïse. Ah, mutu mwa comprendre ngate. So ba salisa ki bango peuple ya Nzambe. Ba travaux durs o ba futi ba mbongo te. Salaire wana. Bo kanti bo futi bango te. Bo futa ngo ta Moïse. Bo futa ona nzela Moïse. Ba futa bande kono na nzela na yo. Ba futa bande kono na nzela na yo. Ba futa famille na ona nzela na yo. Ya ona yebisa ki oza Moïse. Na yebisa ki oza Moïse. Ba kofuta oyo bakanga bande kono ona nzela na yo Moïse. Ba travaux dire côté wana. Mbongo mwana ya roi. Mbongo mwana ya roi azofutela. Mwana roi salawa. Bon, on est tapana. Or que tata na ye lokola mukonzi muto pesa nzela ba futa ba na Israël. Aboyi ba futa ba. Sikoyo mbongo na ye kaka. Et yen directement na nzela mwana ba ke futa pa ya Moïse. Et ça impossible bébé à 3 mois ba futa le mbongo. Akoy ko impossible maman za muyuda. Olingo lingate okomelisa mwana oyo. Ponga na mwana roi na pesa ordre. Mais ça ina pouvoir ne pouvoir ezaki Moïse. Moïse a pour récupérer salaire, il y a bana nyonso, il y a Israël au basaki na bohumu. Au fouti bango te menga no so salaire na bango. Yango moni mwana 3 mois, mais salaire esa nini? Ezo bima. Ah mutu mo salaire bima te bima. Sonde kona wa salaire bima te bima. Ataza fonctionnaire de l'état, aso matriki salaire esa nini? E bima. E salamela mutu andimi makambo. Kolo makambo e salamela yo. Moïse a commis un ndako à roi zokola. Lelo li lobe kota isa premier jour. Akoli. Bible lobe mtamo kwe koki. Moïse a lobi non. C'est par la foi. Oh, Bible lobe c'est par la foi que Moïse refusa. C'est par la foi. Erreur basali quand on fait un centre évangélique de la foi en Christ. De la foi à tata moi cité. À Jean-Paul Mayatate, mais Kondima et pas in Christo. C'est lui qui est le chef et le consommateur de la foi. C'est par la foi. Il y a posé Nzamba Boyi. Moïse, Natina Nanda pour la formation. Parce que ça a une mission au libérer le peuple. Yo yébité, mais moi je sais. Loin Nandako. Moïse a loin a refusé. Tamokazo kita akuti Égyptien moko a menacé Hébreu. Moïse a dit Dieu ce que vous voulez ngana ndekono. Ngana ndekono te o ndekono hande wana. Bible dit abomi mutu wana. Tant ba découvrir ba yebisi roi rotan ki makambo oyo. Moïse a saïno. C'est ça que vous devez comprendre. Tant Moïse a kimi. Na comme dans Exode chapitre 2 non qui est chapitre 3. Yango tanga 1 2 3 nanda. Tant comme na 3, tant kimi a quelque part a kuti bana moko ba otoka mai. A aider ba ona mai. Nana makambo na bango. Ake papa na bango lobi a ndenge wo tiki boki bo soye. Bakezwa sur Moïse. Ba pesi Moïse moi si c'est fora. Moïse a fanda bon Exode chapitre 3 amona nzamba zo bengai. Atali nzete ezo zika mezo pola ezo pela mo ezo zika te. Nzete zo pela mezo zika te. Yoka siko bilo mibali. Yoka. Moïse a lobi, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Des choses. Il a regardé. Mais il a dit, je vais me détourner pour voir. Qu'on regarde ça au monde. Regarder n'est pas voir. Il y a un monde qui tout le monde fait ces mots.
Yo quand ça occupé oté. So ba bouger. O yo so mon ma otala yo. Azo regarder, ma zo voir hein. Té. Neni ve. A occupé ka. Venez ni. Top je. Oh, pardon. Na o mona té. Donc na banda ko tala. Mais na zo mona té. Ils ont deux choses différentes. Moïse a tali, il a regardé. Buisson ardent, ils ont payé la maison Zika. Alors, quelle est cette grande vision? Je vais me détourner pour voir. Tant que balou qui se copo à mon, tant que moni, c'est alors que nous avons balou bagina. To comme ina tango ya kotala te, mais tango ya komona. To comme ina tango ya komona, mutu azomona ndako simba, mais o azotala pamba, akokipe ko simba te. Yango yo komi tango na yo. Otala te mais o simba. Ya on a mis sur révélation kotala ezaka eloko mosusu. Kotala ya baninga mais komona eza ya yo. Akena sukisa Moïse. Tamba yebise Moïse. J'ai entendu les cris de mon peuple en Égypte. En Égypte, na bengio yaka na otinda. Je suis le Dieu de ton père. Bana sepsi bana kodef wi makambo. Je suis le Dieu de ton père. Tata boni. Maintenant bando tanga lo binzamba Abraham, ya Isaac pe ya Jacob. Nzamba kosi Moïse. Mais alobi na nzamba tata. Falo baka na nzamba tata na osili. Mais atangi batata combien? Et comme l'homme sous. Or il y avait un enseignement pour Moïse. Moïse n'a otinda. Mais fondi ma sacrifice. Nzamba Abraham, le quoi nzamba promesse. Genèse chapitre 12, du 1er jusqu'au 5e verset. Aïbis Abraham, qui n'est pas natindio non comme ça comme mon monnaie. C'est une promesse. Nzamba Isaac va gagner au bon Dieu le quoi là sacrifice. Nzamba Jacob, nzamba accomplissement. Parce que tant à botolier bokonzi, Esaü, Jacob a botoli Esaü bokonzi quoi bloc olia. Yami bala botole li pamboli. Tanga bien tant walandiye, amoni ete. Aïbis abi ah. Abotole ngali boso li pamboli, abotole ngali kibukola, abotole ngali so li pamboli pour commoner Jacob, ce qui veut dire accomplissement. Donc Jacob, ce qui veut dire accomplissement. Oui, c'est vrai, à d'autres termes, Jacob, c'est Mouyibi selon son nom. Mais accomplissement, c'est parce que Zam Abraham a bâti Isaac. Abraham a bâti Isaac, Isaac a bâti Jacob. Si on a une promesse, il faut un sacrifice. Pour le Kana, l'accomplissement. Parce que aux maman, si on a une douleur à maternité, on a un koko lukuta. On a un koko, il y a maman ou moi qui est comme la maternité, et on a un koko. Pour la vraie koko, il faut une douleur à maternité. Douleur comme ma zemi, na douleur ya kobota, il y a un sacrifice, le Jacob. Le rôle Isaac. Et tant que l'on a Isaac, moi na yorobota. Moi na yorobota wana. Yem to robota la yo Jacob. Jacob a lokwa koko. Maman de mobota mwana pour moi na bota la yo koko. So boy ko bota. Est-ce que vous koko? Ya wana so za na promesse di ma sacrifice pour mona Jacob aux accomplissements. Siko yo katanga nzamba otina ye. Moïse a okena switch a Moïse a okena. Tant Moïse a okena. Manzama ndo bise oloba boye oloba bo debe bandi Moïse soit taille belé na pour discuter. Na loba nini est-ce on dit manga et enfin na likukuma. Na likukuma. Nzamba zui sacrificateur. Aaron, grand frère à Moïse. Yoka na okena succès na betulo mamba chiffre na suka. Azui abi Aaron yaka. Na cha Aaron pene na yo. Na sepeli po Bible lobi. Na che Aaron loko la prophète. Yaya yo Moïse a changé Batou Makam. Sacrificateur a commis prophète pour Moïse. Est-ce que nous sommes capables de faire Moïse? Mais nous avons son aponio. Nous avons changé même le Batou. Nous avons changé même la catégorie Batou. Nous avons changé même la grade Batou. Nous avons changé même Batou sous niveau. Alors les sacrificateurs Aaron a commis ses prophètes. Et pas commis ses prophètes. Allô? Amen. Amen. Oui, pourquoi comme c'est prophète? Papa Yebi. Papa Yebi, pendant 500 000 balais. Oui, Yebi. Oui, Yebi, la Bible lobby. Moïse, Azaï a 80 ans. Mais Aaron, Azaï a 83 ans. Moïse a eu battu. Zamba a organisé une mission pour ne loko mongo soit bimis Israël. Aaron zaki n'était pas Israël bima. Aaron zaki n'était pas na makambo ko salama na désert. Ya musko nzamba chaki Aaron. Tala, tanga Bible bezo révélation. Alléluia, Bible est bien. Aaron pena Moïse ayika pas que lobate pas Aaron pas Pharaon. Mais Allah qui pour préparer Moïse
na makambo moko ya chiffre 10 oyo esengelaki esalama na désert mpo ye akozala sute. Esengelaki Moïse akoma na capacité ya kozwa message pa nzambe aya koloba na 10 commandements zwi aya kopesa Israël. Siko Moïse liboso Pharaon azanga maloba oloba ali kukuma liboso ba na Israël aloba ba yoka ndenge. Différence à l'itoy ya roi na l'itoy ya peuple à Israël. Israël basé belé. Non. Namu bakoyoka non pe bakoyoka te. Mais roi ça yé moko za na facilité koyoka po na non en face. Mais Israël peuple belé. Moïse akoloba na likuma koyoka te mais pourquoi nzamba tiki Aaron azalaka interprète et pas ya roi mais az interprète pas na Israël. La révélation de la parole nous éclaire. Yo on a succès. Moïse 80 ans. Aaron 83 ans. La Bible. Nzamba linga salani. Alinga bisa Moïse. Au moins na désert tango tambula, ozana posa. Ozana posa ya date de naissance, to âge ya Aaron. Ya mona zui vie na yo, na tie pene pene. Po âge na ye, ya ngwe ko aider yo so sanction na âge na yo. 8 plus 8, 80, 80. 8 plus 8 combien? Siko 16. Et ça, on dit 80, 80. On lit 0. Jusqu'à 8, 8. Et ça, 16. Mais tu dis 3 mois à Aaron. Pour y a 83 ans. Si on dit 16 plus 8 égale combien? Combien? Si on 19, on est composé dans combien de chiffres? Chiffre 1 à chiffre combien? Yoka ce qu'on a eu ça. Yoka na eu ça. Yoka na eu ça bien aimé. Olinga te so boy chiffre et la note na date de naissance. So boy chiffre so mutu ke la note na plaque matriculation. So boy chiffre place ke ne la les ana adresse les ana chiffre. Les ana numéro place ke la. So boy te lamba na yo les ana chiffre. Ba tu nota combien? Lo bangala linga chiffre te kaso zanga lamba. Chaussure na yo li papa no les ana chiffre. 19. Et ça composé na 1 an. Tu en as combien de mercredis? Le 50e mercredi. Na tchao no mupanzi. Yoka bien aimé. Siko yoka Moïse pour réussir. Quand Moussa Israël dans désert, il fallait matali kolango mazwa mibeko. Asa combien de commandements? Erwana izasuna posa ya Aaron aloba te. Yango bazui sikoyo Aaron âge na ina âge à Moïse basali 9 plus 1 égale à combien? 10. Yango sali le 10 commandements ya Nzambe pour Israël tambulama malam. Oh nyoso to sali le 10 commandements akota ina mboka nelaka lokwa ba Josué lokola ba Caleb basala nini bakotaki. Yango na bisi mutu moko akotosa tika 9 mercredi oye condition na promesse Nzambe. Nzamba Moïse azala Nzambe na yo. Ozala Moïse alibota na bino. Nazo déclaré yaya oko bimisa Israël oko bimisa peuple na yo oko bimisa libota na ona kati esclavagisme. Je le déclare au nom puissant de ma famille est dans l'esclavagisme. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth dit un mot et sous thème je suis Moïse de ma famille. Wapi Moïse sa famille? Wapi Moïse sa famille? Tolito sambela Moïse sa famille telema na mona ye ataza na libanda telema. Sokozano Joseph oleka na yo tikala. Sokozano Joseph lelo tikala na yo. Mais Moïse telema siko swami. Moïse alibota telema. Moïse alibota lobanga yeyo. Moïse loba makasi ngayeyo. Moïse a otambola na 10 commandements. Moïse a otambola na 10 commandements. Oh chiffre 10 est chiffre mobeko. Mobeko ni ba pesa na famille na yo ko kwesa parce que yo na mobeko Nzambe. So on batambuli na mobeko abatu yo na mobeko ya Nzambe. Mobeko Nzambe lobi sera la tête non la queue. Mobeko Nzambe lobi oh Nzambe waza capable ya kozwa mutu na sepa tombolili likolo. Mobeko Nzambe lobi Nzambe apangusa pinzoli ya miso ya bato. Akota tina kata profondeur ya motema. Ndenge Moïse tepaki likolo mai. Ndenge yo po tepi na se ya vula oyo. Nana sa la circonstance que mon Dieu s'appelle maître de temps et de circonstances. Ndenge vula oyo beti. Ezala vula oyo. Mwana le roi des rois. Mwana le roi des rois. Na lobi mwana roi te. Na lobi mwana le roi des rois. Akutana na yo parce que ça Moïse. Salaire bafuta bandeko na ote bafuta mona nzela na yo. Oko récupérer na onyo subakanga pour bandeko na yo. Parce que c'est toi qui as le pouvoir
Christ t'a doté le pouvoir parce que tu es Moïse. Oh, ma famille est dans l'esclavagisme. Seigneur Jésus de Nazareth, il dit, moi, je suis Moïse Nema, ma famille. Wapi Moïse alibota. Nazoluka ba Mose. Lengo zondi manzamba la tsango nzoto. Lengo zondi manzamba la tsango ndoto. Lengo zondi ma ata babala na bango yaya. Bana pe babota maki baboya ko boma bango. Mais ya Moïse azaki lokola bango te. Ya yo ezala différent yaya. Ata voyage no ezala différent. Vie chrétienne na yo ezala différente. Nyonso yo ezala na bokeseni. Ndenge nzamba tambusa ngana bokeseni na tambusa pe yo. Ndenge nzamba tambusa ngana bokeseni na tambusa pe yo. Salam Moïse. Na bengi yo Moïse. Bango bazo bengo nani? Ana bengi yo Moïse. Bongo mekredi to katsa mayu wana. Na mona ka ndetse ko bana mo lobby. Nzamba lola. Sweza ikata lobby to katsa mayi bala moko. Lobby to katisa. Bakanisi to komi to suki. Totana sima mapingezo ya. Oye komama se komama. Jamais nzamba kosa. Yebisa muninga jamais kosa. Jamais kosa. Ya tonda siko nzambe. Omone sengo zanango. Ndenge sengo ne kosi mutema na yo. Tambula na yo tina suka ba mercredio. Tolemba matato liya ya. Matato liya ba fièvre te. Fièvre zelo muke pona. Na sagi fièvre na bike lote. Me makamwa minene. Ozoko katozo emba mnanzembo nzamba makamwa minene. Alléluia. Tato lango nanu arosale lo makamwa minene Moïse. Nzamba makamwa minene. Nzamba makamwa minene. Asala kama kambwe kamwisa kamba. Alléluia. Nzamba makamwa minene. Alléluia. Yaya kanga siko misu place ozali. Kanga siko misu yaya. Famille kota na boumbu na domaine ni. Ma famille est dans l'esclavagisme. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, dis un mot. La première des choses, c'est d'abord de comprendre et si une famille est dans l'esclavagisme. Na makambo santé, na makambo mbongo, na makambo nini famille ne kota na boumbu. Na lingi sikondo kangi miso bana o réaliser. Pendant que bayembi bazo préparer nzembo sala nga bolao. Donc ça dit, famille dans l'esclavagisme, ya we sembola loboko. Parce que ngamba mbangu te po bachenga na mai. Mais naza Moïse. Mai omelanga te. Ozo sambela siko. Loba na nzambe présenter problème en libote côté de l'esclavagisme. Tanga ya so ikomba bandeko libota na otanga famille za na kati esclavagisme. Tanga bandeko na yo. Tala oyo ninga kangama na oyo tata. Tala oyo wana kuna bala na ye mazobota te metala oyo abali mazoba abali te mazobota oyo kangami na kozanga libala oyo kuna kangami na bana tala oyo kangami na santé oyo kangami na mbongo asimba mbongo ta souffra rolata ya passe bana ora pelenza bana ke loembo ezobeta na komo na Yesu Masia Nazareth osambeli salama bola ya sambela même pasteur en attendant molaita ressemble pour na yo moko pour vous ébélé yo moko ndoko ressemble pour la kamba famille na yo ni ba foyer na yo yo moko sambela sambela pour la famille la yo olola tata cheba noke shavula wa bishimeyo tumona bukola bwe yesu nzamba bishimeyo olola tata cheba noke shavula wa bishimeyo tumona bukola bwe alléluia watawani alléluia aukola lele awe tule saukola lele aukola lele akwela muyenga aukola lele aukola maweja wangu aukola lele
Alléluia, alléluia. C'est pour la boko, Zamaïlola, c'est pour la boko. Boko dit poussana pembeni, Dieu de ma vie poussana pembeni. Chilumbai tele mali susu, Zambe tele mali susu. C'est pour la boko, C'est pour la boko. Zambalola, c'est pour la boko. c'est pour la boko, C'est pour la boko. Zambalola, c'est pour la Merci, boko. merci. Yoka, Yaya, Yoka. Yaya nazobondela yo penza lokola esclave à pamba ya Yesu Masiya ya Nazareth. Nga penza nasengi yo pardon. Pardon Yaya. Et ça la passe comme on a que mutazoya lo sambo mazotika na même situation. Yaya lokola mobateli mpate. Et ça la passe bien aimé. Et ça la resengo ozo sa lokume pa ina nzambe tango yambi mutazotatola. Papa nzamba sali. Papa nzambe na yo azana bomoi. Yaya sala malamu mingi. Or ce Dieu là n'est pas injuste. Ce Dieu là n'est pas incapable pour akokisa posa motema na yo. Peut-être yo zo poussa malamu te liboso na ye. Na lingo ebisa no nzamba limbisa yo. Lobaka lilobo loba tata so na sagi mabe moko ko kangela ngai. Nazala Moïse ta libota na tata yo kangama. O limbisaka. Na lingo sa no prière bien aimé dans le Seigneur parce que nzamba lobi relation ezate entre mutali sumu na nzamba. Parce que le samba mutama sumu nzamba yo ka ngote. Soko loba na nzambe nanu. Alimbisa yo. Simaneto olela pona libota. Alléluia, alléluia. Banda osambela yaya na komba Yesu Masiya Nazareth. Senga bolimbisi bien aimé. Lem suma loba na yo. Lem suma loba na yo esepeli sanzambe te. E nzamba kangela yo motema salobola. Lem su lo lenge no kozala na bato eza malamu te. na Jésus. Jésus. Merci Jésus. Merci Seigneur. Merci. Yoka mawa tata. Yokela ndeko mawa. Soki munokone zaki malamu tende kangela lipamboli. Soki tamboli ne zaki malamu te limbisa ye tata. Lo samba mutama sumu yo yoka katenkolo. Kala peuple azole lo yokela bango mawanza. Kala ndeko na mwasi ya mobali papa mama tambola ki malamu te. Yoka mawa tata limbisa. Oh, ngana kokende paina papa. Alléluia. Ngana kondima mabenanga. Ngana koloba na Yesu. Koloba na ye papa. Limbisa. Limbisa mabenanga. Eloko kokangelo lipambole tika yo. Saba yo kelema. Saba limbisa oyaya. Ai mongo na kokite. Papa simba momoinanga. Limbisa, limbisa ya. Limbisa mabenanga. Nana koloba na elisusu. Ai mongo na kokite. Papa simba momoinanga. Limbisa mabenanga. Solo Zamba kangola libota na ngai Zamba kangola bandeko na ngai na misala mabe asalela biso ngolu na ye Yaya sambela siko. Merci, Alléluia. merci bien aimé. Alléluia. Yoka yaya landa ba sujet bien tellement siko bien aimé. Merci. Zamba walimbisa ka yoka oma walimbisa yo. Siko zo sambele pa ina nzamba zo présenter famille no pendant que lo yembo zo yemba. Zamba kangola bandeko no alongola bino na via pasi oyo alongola bino na via kolela oyo akangola bandeko na yo na misala mabe asalela bino ngolu ozolele pa ina nzambe pour nous présenter famille parce que la famille est dans l'esclavagisme
ils ont 5 interventions ensemble. Il y a un temps ensemble la famille de l'école de santé. Quand on a tata wemi balé, yo comprendre que zo dépend de na ona yete parce que yebi ndenge yazo sambela te. Ko compter sur yete. Bonela na komba isuma pendant que le yembo esoveta. Jésus. Jésus. Oh. Nasu ekateli ya. Alléluia. Nasu ekateli solo. Sambela ya swate ko pena nzambe kota na yo. Samba peso makasi ya sambela ona ya. Nali kozala ka préparer famille. Pona yo. Yesu kama momo ina kai solo. Anzela na yo. Lela samba kota kama kota no lela ba samba. Lela mutute ya. Lela Yesu Masia Nazareth. Akota kama famille na yo. Yesu Masia Nazareth. Alléluia. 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 Ya mona libota oyo. Mona libota oyo. Atana problème de stérilité. Atana problème de santé. Atana problème de vie spirituelle. Atana problème de bongo. Mona Nasu ekateli solo. Alléluia. Motema nanga.